que bambote na biso eza bongo wa bino la reine Nsinga mwasi makasi molie vencedora mwasi oyo alongaka bitumba. Bon lelo la reine Nsinga aye lisusu poto sola bino boyebi ke la reine ayaka pamba te soki ete bomoi la reine aye seki likambo vraiment ezali na bandi bino bozomona ke mwa mikolo oyo la reine Nsinga vraiment ameki kobunga mwa moke me toza pe tokozala. Eloko nini la reine Nsinga memeli biso bino bozomona ke natieli bino foto oyo natieli bino bozomona ke ser alati penza libaya ezolakisa vraiment aza pena mwasi vraiment na kati ya basi aza mwasi ya libala pe ezomona na tango ezomona nde biso tozomona ye boye. Sikoyo eloko nini ya pasi oyo la reine Nsinga memeli biso bon nauti kozwa appel babengi nga epai ya frère moko boye bon nakoloba pe kombo na ye te aza pe frère penza oyo en Christ donc aza pena frère oyo vraiment ayebi penza liloba yango alobaki na vi na ye pe akobala vraiment mwasi oyo ayebi liloba nzambe ye jamais akoki kobala mwasi kaka ya bongo bongo mwasi oyo akobala il faut azala pena mwasi moko oyo ayebi liloba. Sikoyo papa na lisola papa na biso eza ndenge nini lisola papa na biso eza boye papa na biso azalaki na ye vraiment awa na poto azalaki na mwasi ndenge kaka ezalaka soki pe papa na biso ndenge moko alobaki ayebi te soki aza na libabe to ndenge ayebi te alobi azalaki na mwana mwasi bakutana ye na poto apres abotisaki ser yango bana misatu kobota babotaki bana misatu ser akomaki na ye compliqué mwasi akomaki na ye makambo moko abandaki kosala na ndako ebandaki vraiment kosepesa ye te mobali alobi ke mwasi na ye abandaki komela mingi masanga soki azomela masanga kobina na ndako donc ebandaki vraiment kosala ye pasi après soki ayambi bapaya servi bapaya atili bango biloko ya komela baalcool wala babiere ye pe fatia biere na ye na kopo na ye donc ebandaki kosala mobali pasi vraiment pasi makasi. Sikoyo eya kokoma ntango moko mobali akomaki kosolola na mwasi na ye azosolola na ye vraiment azoyebisa ye ke mama makambo oyo osalaka vraiment esalaka nga pena bien te epe epesaka nga pasi talaka ke bana na biso oyo tosili kobota ndenge bazomona yo mama boye yeba ke nyonso oyo biso tosalaka bana pe balandaka yango wana mama luka vraiment ke otika biloko melaka na yo me eleka te po yo ozalaka soki oza yo moko komela komini kobina soki mpe na yambi bapaya soki toservir bango yo pe otiaka verre na yo omelaka donc esalaka nga pe soni susu kote mosusu soki bapaya na nga baye awa ntuka mama nalingi yo mingi atake mwasi na nga nayebi ke nalingilaka yo bongo nalingilaka yo mpena ke obandai na yo komela nandimaka yo ndenge ozali mais problème eza wana mama tika makambo oyo ozosala po ete ezosala nga fema soni ezosala nga pasi nga atake mobali na melaka ndenge yo melaka te vraiment mama sala o changer donc mobali alobi abandaki kosola na mwasi na ye mingi vraiment abandaki kosola na ye mais mwasi abandaki kaka kochange te ti eya kokoma na ntango moko ebenaka koswana bakomaki koswana na ndako koswana ndenge mpe ezalaka pe esika ya koswana sata mpe alingaka mingi esika ya bongo papa atombolaka kopo abamba mwasi na mbala moko verre lekala pena mwasi koto ya motu donc ezokisa ye pena tout chance vraiment kote ememaka bango na ndilika te chance mwasi akwei ntango akwei babengi ambulance ntango ya mwasi akenda kolamuka na hôpital. Sikoyo ntango mwasi alamuki batunaka ye eske eloko nini esalamaka ye alobaki ke mobali bamindaki koswana abambaki ye molangi na motu sikoyo ndenge alobaki bongo na hôpital bango basinalaki deja police bayebisaki polisi makambo yango donc epesaki vraiment pasi bango esengaki vraiment bayebisa polisi mpo ezalaki ka moko bakokaki kotika mwasi yango takee na ndako mpo mwasi alobaki makambo ebele na hôpital wana. Sikoyo eloko ezalaki wana ntango mwasi albimi alinga bima mbala moko bayebisi eke yo kokenda ndako wana te po ete acte oyo esalami tokoki kotika kaka boye te mpo olobi maloba ebele yango wana soki oza na avocat benga avocat na yo bameka kotala makambo oyo après mwasi paya azalaki o te nazonga kaka na ndako boyeboye talaka awa
ye moko alingaka zonga na ye bapolisi baye wana mwasi awangani te nalobaki boye te ezalaki kaka ndenge na bandai na kobela nayebaki te maloba na ndako loba ezalaki nango bongo te bon na hôpital mpe bakomprendre na bango bapolisi mpe bakomprendre bon sese ezalaki nango kaka motu yango moto elobisaki ye bongo batiki mwasi ake na ndako ntango ake na ndako azokontinue kaka komela na komela matata lisusu ya tour oyo nde bavoisin nde bato babengaki polisi ntango bavoisin babengi polisi bavoisin balobi ke baswanaka mingi ezala kutu bana kutu omona balelaka tu balobi makambo ebele wana ti na ndenge ya bongo mwasi mpe abandi kokosa makambo ebele pa polisi bayaki kobimisa mobali na ndako ntango babimisa ye mobali na ndako mobali vraiment avandaki ta ebele avanda ye pena ta ebele na bandi ndenge ayebisa yenge ezalaki bazana tala avanda ye pena 5 ans azwaki susu mwasi te donc abayaki vraiment basi nyonso ya mokili alobaki pena jamais na vie na ye akobala lisusu me ndenge ezalaka bato na biso mpe bazalaka pembeni baproche na biso mpe na bandeko batikaka biso te meme na batango ya pasi babandika kopesa ye conseil ndenge eza wana luka kaka awa mwasi okomona ye abindi jamais nga nakolinga so mwasi na poto jamais bayebisi likambo te kende kozwa na Afrique ti camarade na ye mpe apesi exemple na ye moko nde mpe akutana na mwasi na ye nde mpe banaye kovanda na bango bien tututu wana azwaka mwasi yango amema awa na poto mwasi yango mpe aza respect makambo nyonso ye mpe ntango ayoki bongo ake na Afrique te alobi ya mbala nga nakolinga so baso bamela masanga te nakozwa vraiment mwasi oyo asambelaka ndenge ezalaka mpe akutani na mwasi moko mpe asambelaka donc tokataka lisolo na mokuse mpo eza pena histoire moko ya molai akutana mpe na mwana mwasi moko mpe asambelaka makasi alingi ye ntango alingi ye aboti ye mpe mwana moko ntango aboti ye mwana moko apartir ya Afrique kuna makambo basali mpe makambo na ndenge mpe ya bien mwasi mpe mokanda mbala moko ntango aye koto oyo donc azalaki déjà bien donc koya mwana mwasi yango ayaki ye azalaki kolata vraiment ndenge bozomona mama oyo asili kolata azalaki boye abandaki kolata vraiment boye azota maputa na ye mabaya soki ezaki na hiver omona kolata mpe bapantalon mpe atie nini jaquette na ye mpe mwa elamba mpe ya mwa molai donc azalaki mpe mwasi moko respect siko eloko nini akokamwa papa na biso amemeli nga lisolo alobi eloko akokamwa ayebilaka mwasi yango makambo ya mabe te ayebila ye pena mwasi yango asambelaka mwasi moko malamu me banda aya na poto banda akotisa ye baklasse mwasi achangea alinga sukutu makambo akosambela te akoma vraiment teti na ndaku donc mwasi akoma na ye mobali soki alobi aya alobi be mobali soki alobi bo donc ekoma ekosala ye pasi sikoyo papa nga bana ekomituna beske nga naza na libabe o nini oyo ya liboso nazwaki abandaki komela masanga kobina ti ya libala yaki kokufa me oyo lisusu nalingi na Afrique monsanto tala ete makambo mosusu akomomonisa nga na ndako eske likambo nini vraiment oyo nga nasala likambo nini donc papa ekomaki kotungisa ye vraiment mingi me abandaki kokipe te alobi ke oyo ya liboso esalamaki bongo me ye na kokipe na ngai te asala kaka oyo motema na ye elingi suka na suka ye moko akoyeba kaka ke naza papa na bana na ye mpe akopesa nga respect akoma mpe kotika mwasi asalaka na ye nyonso alingi mwasi asalaka na ye nyonso donc eglise kuta akendaka na ye mpe lisusu te donc akoma soki ake classe na ye akeyekola na ye bamisala na ye ekolaka akomi aye na ndako donc te ti moko donc akosaka na kutu te ti ekomi na ntango moko papa na biso avandisaki ntango avandisi ye mpo basola mais mwasi apesaka ye réponse alobi ke yo ntango nazalaki na Afrique ozalaki wana omona otikaki nga na mwana na obotisi nga bakamaradi na yo bandaki koyebisa ngai ke soki na ye na poto na kosouffrir mwasi ya liboso kutu ozalaki na ye olinga kobomba ye tala boye bakamaradi no bayebisa makambo ebele donc papa na esalaki epasa bi pourquoi bakamaradi no bayebisa makambo ebele yo oyebisanga ata eloko te mpona nini vraiment boye abi esalaka ye pasi me mwasi vraiment teti ti suka papa amonaki ndenge asala te ayaki kokima na ye ndako ntango akimaki ndako esika akendaki
akoma ine kovanda ye moko tina ntango oyo alobi vraiment na vie na ye akobala mpe lisusu te mpo ete aza vraiment na chance ya basi te. Basi nyonso oyo azozwa ezosimba te, basi nyonso azozwa ezosimba te, papa asepeli avanda bongo. Mais comme tel sata azalaka makasi, papa ayaki kokutana na chef na ye moko ya musala na kati ya musala oyo ye asalaka bachangeaka chef. Soko chef yango oyo ya musala azalaki wana azalaki na ye azalaki pede azoyebisa papa ngo makambo ndenge ye mpe akutana baka bavi na ye nyonso wana na miniti oyo mpona kokata na mokuse. Papa wana akoma na mbongo makasi, papa akoma na ye kobima na mwa mobali na mobali akoma ne kobima na mobali na mobali alobi la reine na vie na ngane nazali awa na suki boye jamais na kobalaka lisusu ndenge naza boye naza à l'aise boye. Donc epesa inga pasi nga napesaki papa ngo conseil ngabi makambo ozoyebisa nga pene eza ya solo po tomoni lisolo ngo eza molai na kati yango nde kokata. Nayebisi vraiment papa nga bese masolo ozoyebisa nga makambo ozoyebisa nga eza pene ya solo alobi na nga eza ya solo atindi nga na bafoto na ye na mobali na ye. Donc esala nga somo mais nazobeta yango mpona ete ya pe bato mosusu ke na vie foko tokebaka likambo nyonso oyo okutana nango eza fin du monde te. Okute na ka wana na basi na yo mibale wana mais eza likambo moko te ke omikodimisa na yo pede, non eza bongo te. Nga napesaki papa ngo conseil ndenge esengeli vraiment napesa ye mais ndenge namonelaki ye ezaka moto akochange kaka ezali ye moko na Nzambe. Mpona conseil ya bato eza vraiment pasi tala ndenge abandaki koyebisa nga bandaki koloba ngo donc na pasi mpe abandaki koloba ngo na esengo nyonso ke akomi na vie na ye ya sika akozala so na stress moko te mpona basi. Donc vie na ye vraiment en tout cas ekomi malamu mais ngai namonaki ke vie wana eza malamu te namekaki koteya ye me esimbaki te. Yango wana bandeko na nga vie eza compliqué, vie oyo tozomona eza compliqué. Yo kokanza ta mosusu okelinga mwasi oyo asambelaka omoni oyo asambelaka te wana nde diabolo oyo asambelaka nde mosantu. Nzoka nde ozoyeba te ke eza na basi mosusu ntango bazalaka na bango balukaka mibali bamikosa na bango ke baza bato ya Nzambe. Ntango yo kotie na ndako moto achange mpo na ngai eza kaka malamu ntango okutani na mwasi na ebandela fo tie na ndako luka ke oyeba ye nanu bien anta abombami luka oyeba ye bien po moto mabe ayebana na ye kaka moto pe ya malamu ayebana na ye kaka. Yango wana kaka conseil la reine Nzinga kwa kopesa bino mpona papa na biso Nzambe kaka moto akoki kochange ye na boyi koloba po ete namoni nasali nyonso esimbi te ya tikali kala liloba na ye ke aza à l'aise. Yango wana mpona lelo tosuki boye Nzambe azala na biso tokutani na limero mosusu soki ete Nzambe asala mokili akolinga. Merci bye.